pe bolingo katina mundaka. Alléluia. Oh, Shilo. De Dieu, bisika bozali, mokili mobimba, esika binu bana na Nzambe bozwami, na pese binu bote na kombo na Yesu. Lelo, humble serviteur, na binu musali na binu esclave ya Jésus-Christ unga nazali. Lelo na ye pona kolobela oyetali reconnaissance na biso epai na Nzambe. Pona ko rappeler bana na Nzambe kotalisa reconnaissance na biso epai na Nzambe pamba te suite na ba difficulté na ba problème la souffrance oyo ezali Roger Mabota lelo bana na Nzambe belé bakomi na difficulté ya ko reconnaître Nzambe ya ko salela Nzambe ya ko mizongisa na makolo na Nzambe yango lelo Nzambe asepeli to partager thème oyo reconnaissance na biso epai na ye yango nde ezali nzela ya bofungwami nzela ya lipamboli oyo ebongi bana na Nzambe bayeba na ko reconnaître Nzambe tango nyonso ko salela Nzambe quelle que soit ba difficulté oyo ekoki kokusana liboso na biso na yango tozali kotanga na mokanda ya Luc 17 tokotanga na 12 awa toujours solo la solo il y a 10 lépreux. Luc 17, 12 ans. Comme il entra dans un village, 10 lépreux vinrent à sa rencontre et se tenaient en distance. Ils élevèrent la voix et dirent: Jésus, Maître, aie pitié de nous. À les voyant, il leur dit: allez vous montrer au sacrificateur. Et pendant qu'ils y allaient, il arriva qu'ils lui firent purifier. L'un d'eux se voyant guéri, revint à ses pas et glorifiant Dieu à haute voix. Il tomba à face contre terre aux pieds de Jésus et lui rendit grâce. C'était Samaritain. Jésus prit la parole et dit: les 10 n'ont-ils pas été guéris? Mais les 9 sont-ils? N'est-il trouvé que cet étranger pour revenir et donner la gloire à Dieu? Puis il lui dit: lève-toi, va, ta foi t'a sauvé. Awa tomoni lisolo ya 10 lépreux. Bazalaki na pasi Bible lobi bamoni Yesu. Batelemi na musika pamba te bazalaki na maladi ya maba oyo ekomisaki bango epi. Ndenge toyebi na tango ya kala tango mutaza maladi ya mbamba akoki kuvanda esika moko na bato te. Bazalaki rejeté, méprisé même. Bakoki kolia lisusu esika moko na bato te. Bazalaki libanda meme ya mboka. Tango bamoni Yesu baye kolelela Nzambe, baye kolelela kolo, comme bakoki pe kopusana esika bato bazate na malado bazalaki nango ba se tenir na distance pona kosenga mawa na Nzambe. Nzambe asali ayebisi bango bokende komimoni c'est pas ba sacrificateur. Mais tango bazokende ba mimoni na nzela kendo baza déjà purifié babiki. Moko na bango atali alobi non nakoki kokende boyete. Nga mutu nazalaki rejeté, méprisé na kati ya libota. Même moi si nanga nazalaki lisusu na accès ya kozala assemble na été assemble na libota ti à cause ya pasi komelinga. Lelo Nzambe asalinga ngolo. Yambo meme na sala nyonso. Yambo meme na kende kosepela na mwasi nanga, na kende komona bana nanga non. Il faut nazongela na Nzambe. Bible lobi aye amibwaki na se ya makolo ya Jésus Christ. Pona kotali sa reconnaissance na ye. Pona ko adorer Nzambe. Pona ko célébrer Jésus Christ na oya sali
na kati ya vie na ye. Eloko ekamwisi Nzambe kolo na biso Yesu Masiya. Ayebi ke bazalaki 10. Mais amoni kaka moko aye ko remercier. Yesu abandi ko poser question, est-ce que bazalaki 10 te? Bien aimé pona koloba. Ke na bon moi na biso ndenge Bible lobi. Ça Dieu nous ne pouvons rien faire. Soki Nzambe te tokoki kosala eloko moko te na bon moi na biso. Lobo ozalaki na pasi, ozalaki na difficulté songolo, ozalaki na merci même ya diable tango yebaki na Nzambe te. Lelo komi mwana na Nzambe, Nzambe abikisi yo. Nzambe akangoli yo. Nzambe asungi yo. E na nyonso wana attitude na yo lolenge nini ozalaka nango liboso na Nzambe. Nzambe ya bikisi yo. Est-ce que on se pose quand même une question? Que le grand Dieu oyo Jésus-Christ azali naza nani po aya kokufa po na tina na ngai po na koya kopesa nga bomoi? Est-ce que ata tango moke bana na Nzambe bisika nyonso bozwami bo posa ka question wana? Et malheureusement l'ingratitude na biso okomona moto Jésus-Christ a souffrir po na ye apesi mu Congo ake ko se livrer na vie ya mabe, vie esengélité, vie où ils allaient honorer Nzambe yango nde ezali komema pasi tango nyonso kati na bomoi na kolo na biso. Oyo Jésus-Christ akoki ko se poser même ba question ya sacrifice oyo ya sala même ne kolosu pona yo même pona nga. Akomati na niveau parfois ya ko regretter que les 9 autres où sont-ils? Est-ce qu'il arrive à tenir vie na yo? Na komona parfois le lengo komi kutambu sa vie lelo vie ingratitude oboyi ko reconnaître o Nzambe asali pona tina na yo okomi kutambu la n'importe comment. Est-ce que Nzambe se pose ka ba question te pona tina na yo? Que est-ce que oyo nga na se sacrifier te pona ye pona tina na oyo te nga na bakama ne kolosu? Bien aimé, mais soki Nzambe akomi ko regretter pona mutu suite na comportement, suite na lolenge ozali kosala serviteur de Dieu mwana na Nzambe, lolenge ozali kosala kati na assemblée ya Jésus-Christ. Soki Nzambe akomi ko regretter parfois na comportement na yo. Et nini ya malamu oyo ekoki ko passer kati na vie na yo? Soki Nzambe apesa ka vie. Nzambe aza bomoi, a regretter ne tamboli, ne sali na lolenge na yo na comportement na yo. Nini ya malamu oyo ekoki ko passer kati na vie na yo? C'est pourquoi moni Nzambe asiminga na motema po te tolobela teme oyo ya reconnaissance envers Dieu ezali clé oyo ezali ko pesa bofungwami tandis que ingratitude ezomema mutu na shit. Nde tomoni le prix oyo Jésus-Christ asepeli parce que azalaki moko oyo ayaki pona kotalisa reconnaissance na ye epai na Nzambe oyo ayaki ko adorer Nzambe. Bible lobi adorer Nzambe na haute voix na makoki nyonso na bozwi nyonso na capacité nyonso oyo Nzambe atiaki kati na ye okola Nzambe asaleli ngolo okola a reconnaître monene na Nzambe ndi ayaki pona kokumisa Nzambe ndi Nzambe asepeli na ye. Jésus-Christ ye moko aye ko telemisa ye place ya lala ki pona ko adorer ye. Bien aimé pona ko yebisa yo que dans ta vie ça Jésus Christ soko associé te na vie na yo okokende musikati. Mais tomoni lepre oyo oya talisaki reconnaissance na yepa na Nzambe yenda zalaki oya yaki kolokota clé ya succès, clé ya réussite. Parce que Bible ezotalisa biso ndenge Nzambe ye moko ayi kotelemisa ye. Nzambe azoyebisa ye alobi lève-toi, va. Tango Nzambe azotelemisa veut dire azopesa yo makoki nyonso, capacité nyonso ya ko influencer, ya ko kota bisiko ko kakate. Comme ye moko azo ayesiko ko pesa ordre na vie na yo pona kotelemisa yo. Même bisika yo kota kate na nzela ya reconnaissance na yo pa na Nzambe okokota. Bisika yo koka kokoma te na nzela ya reconnaissance yo ko pesa yo clé pona kofungola bikuke oyo ekangama ki liboso na yo. Bible etalisi biso ndenge Yesu azoloba na alobi telema. Et bien aimé na mokilo Nzambe soka telemesio nana kovanda so lisusu. Soki Jésus-Christ alobi lève-toi. Même milliers ya ba démons na mokili mobimba ataba ye pona ko s'opposer na yo.
Parce que ça, de l'autre côté, parce que la puissante main de Dieu est là pour nous soutenir, pour nous sécurité, pour nous pourvoir, parce qu'il y a mon collègue qui a fait sa métier, donc tellement. Non qu'à côté, mais à l'objet kende. Et quand vous avez fait les longs là, au kende, au pambolama, au bala, au voyage, nani le sous à kokoka kokanga, le boko na zambi, ou yekuzalawana, pour assurer même les marches. C'est ça, oyo. Na CP là qui les lots pour nous rappeler par la Zambie, reconnaissance na biso et pas na Zambie. Na yebi que tango na tango zamba ko banda ko pesa tant thème auto ko zuela ngo montant pour na ko lobelango. Les lots na lingi mona na Zambie moko ameka ko kanisa pour na tina bomoi na ye. Les lots na zaboyi. Ne fort nini. Lobi na zalaki na merci à diable. Les lots yeso apesinga bomoi. Nini na sani pour na ye. Les autres hommes ont même quand une église à Jésus-Christ. D'ailleurs, ingratitude, il tombe dans une église. Il reconnaissant. Ingrat. Les autres hommes ont sur l'ibala. Est-ce que Jésus-Christ a allé se retrouver quand il a l'ibala? Les autres Jésus-Christ a fait sur Moussala. A allé se retrouver quand il a Moussala. A fait sur ministère quand il est tonga. Les salles, Jésus-Christ a allé se retrouver. Vous allez chanter, vous allez adorateur, vous allez intercesseur, vous allez que ça n'a été ni sombolo. Est-ce que les salles n'ayo Jésus-Christ a allé se retrouver, a allé que se pela dans le lingue nayo parce que reconnaissance c'est que pousser yo au salles l'ensemble lingue batunyo sur basale la ensemble été. Yo zo salles l'ensemble non le lingue batu bazo salles l'ensemble mais zo salles l'ensemble par rapport ya oyo yebi oya sali pona tina nayo. Ndeko pousser au sala. Ndenge batu nyonso basalaka te oyo eza itandoite eza likambo ya ngonga nayebi ke tango Nzambe akopesa lisusu opportunité tokoyeba lisusu kosolola na oyo etali reconnaissance yango nalingi na mbondela mpona bino bana na Nzambe bisika nyonso boyoki bolandi maloba oyo natika bino na sa maboko na Nzambe Nzambe asunga nayebi ke bisiko ozwami osimbami kameme na liloba oyo Zambé ayeba kosunga bino tobondeli. Dieu céleste, Dieu tout puissant. Yondo zana makoki nyonso. Yondo lingi biso, biso toluka kiyote. Oye koluka biso pona kozungisa biso kati na klo na yo. Lelo pesa kinganzela kolo pona ko transmettre le loba oyo pona peuple na yo. Le loba oyo ikende pambate. Le loba oyo ekoya nesika malamu mabele kitoko. Nambomo ya bana na yo diable azala na makoki mon côté ya ko yiba yango ya ko nuiri yango ya ko empêcher bana na yo ko salela maloba oyo pamba te maloba na yo ezali vie tika bisika bana na yo nyonso bazali oyo balandi maloba oyo père de grâce liloba oyo eme ma vie pamba te yango moko eza vie estelemisa et rendre conscience ya moko na moko pire liboso na yo pete bana na yo bazala na facilité ya komizongisa sima komitala pote bapusa mitema na bango epai na yo lolenge esipilisaki yo tolobela teme oyo ya reconnaissance pote ba reconnaître oyo yo zali pona tina na bango ba reconnaître misala nyonso sali pona tina na bango ba reconnaître confiance oyo pesi bango lokola basali musala na père de gloire pour baye ba lisusu ko xamene mitema na bango epai na yo Nzambe liloba na ye pambola bango baye bakangamaki baye bazalaki na pasi baye bazalaki na maladie lokola liloba na yo Nzambe yango ndeme maka délivrance kolo yango de pesa ka vie lolenge bana na yo bayoki pe balandi liloba na yo tiketi liloba oyo sala mosala kati na bomwe na bango pona ko pesa kimia na baye bazanga kimia lobiko bazali baye bazalaki kati na pasi guérison na baye bazalaki maladie wana yo kusunga lisusu prochainement tokuta na mokozi opesi susu accès le lingo opesi lelo kolo tokoyo yeba lisusu kotali sa reconnaissance na biso epai na yo pona ko rendre kombo na gloire joie le kumu pona étape oyo osungi biso pona ko transmettre liloba na yo na peuple na yo nyonso ekoluka ko combattre liloba oyo ezala nul sans effet ngolo na yo pe lumière ya liloba yango moko et accompagné parole oyo likola moko na moko na kombo na Yesu Masia nde tobondeli bongo merci Seigneur Jésus Christ amen.